Kabila zalaka lisusu te. Masola Kabila évident. Kabila Namboko azalaka lisusu te. Évident. Félix n'a comme président de la République. Politique au Félix. Si tu as un état de droit, tout au hasard a raison, à qui na justice, on doit pas c'est fini. Kabila Longwa déjà, n'a Félix m'a protégé. Mais il faut soit pas nae. Tu as un état de droit, système au bazaki na mona système au échangé. Kalaté, bamakambo nyo sofé sila. Congolais faisons sa identité né à Congolais. Il me bandio, la kala. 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 Il me bandio. Bonjour, bon après-midi, bonsoir, ça dépend, il y a R de Bolandanga, Bandekolanga, il y a Kin, il y a Braza, il y a Angola, partout dans le monde. Aux chaînes Nebino, il y a Lolo, Swami TV. Vous avez toujours branché, et puis vous avez s'abonner. Quand on explique à Bino, parce que vous abonnez, vous n'avez pas cité. So, comme il y a Lolo, Swami TV, et puis c'est la chaîne, et puis il y a au moins la photo, la photo là, moi t-shirt, moi, il y a rose, je crois. Et puis au moins à côté bah comment s'abonner, so cliquez wana on s'abonner et puis on a toujours branché la chaîne Nabino le Swami TV. C'est bien là Francisca Ilenge et on a bino bolinga mingi toujours na page. Lola ya mis sous papa la Bob le Terminator base Chimini toujours à l'avant to sola to ba no problème pe kande za namboka pona makamnyoso. Bonjour papa Bob. Ouais, bonjour. Bonne santé. Très bien, très bien, très bien. Santé ça bien mais to yami osusu lelo totala kiyo ba balanda kiyo ba sepela ki ba o ba sepela o ba sepela ki pete kande monsieur Zalaka. Ozala bozaki na marche. To bité marche bozaki par rapport à ya pasteur Mukuna to marche na bino bata feli ba ya groupe ya non parti à IDPS. Bon, tozalaki na marche pour na défendre IDPS. Marche ezalaki pour na mutute. Pour la minute où Sotolobi IDPS comme Kabound Aza AI donc hier mutao remplacer Félix Tshisekedi na minute yango to kendaki pour te défendre IDPS. Pardon, expliquez bien Aza AI ça veut dire quoi? Président intérim. Okay. Ouais. Il y a IDPS donc hier mutazo représenter IDPS na minute ceux qui ba longolier ils ont dit bazo fragiliser parti entre-temps IDPS toza ini. Mais le problème il y a biso eza biso ya famille biso moto régler yango biso to parti démocratique s'il s'agit ya kolongola Kabound par rapport ya misala o ba combattant baza ko se retrouver tête au na congrès so banal bengi longola Kabound bon sont des aventuriers Jean-Jacques Mamba na mutu na bango FCC Mabund basali likopa moko entre bango bazo bosana ke biso na FCC toza na alliance na bango mais tangu bango bazo bundisa lisusu IDPS FCC abundisa IDPS MLC abundisa IDPS INC abundisa IDPS mais finalement to bunda contre pays ngo bien to kende poto développer pays tozo comprendre to jise eza nini. Mais pourquoi vous bundisaka bino bozaki déjà bino so bozaki ya osangana mais lelo comme ba bundisa bino ba parti no so baza contre bino par rapport à quoi? Ouais, président Kabunda zana mabena o ba combattant ba olingate. Mais mutaza mabena est-ce que bino boke subo c'est les marches sundeni? C'est pour ça na lobby. Yaza mabena o ba combattant ba olingate par rapport ya misala o ba se retrouver te. Wana eza problème na biso moko to régler ngo na parti na congrès mais elobi te que bino bo fragiliser parti yaza président parti boko kolongola président parti te soki congrès nde kolongola biso moko to ana droit et puis Jean-Jacques Mamba za muta MLC et puis Mabunda zondi mabak balekisa 4 signatures o bateau ba signa kutu ba d'accord na ngote omoni ke bazo sala likopa moko tozo sala pour bana ba signa et puis baza d'accord na ngote comment yoko signer en plus après mo boso sous d'accord na ngote mais biso moko to yebi makambu ya FCC ba ventir na bango to yebi bango lelo te bango ba créer ka problème
tala nanu FCC ayebi ke biso tosala na bango oyo tosali majorité mais tala eloko baosala balongola mpo na nini mpo arevese bango likambo 7 millions de dollars mpo na congrès yango baomona ke Kabundi azolakisa oh Kabundi so tosala réunion na président omona Kabundi ye wana. Mais c'est pour cela bango balingi balongola Kabundi mpo aza vigilant balingi batia nani ozondike bolongoli président de la république bocha adjointe soki to longola Kabundi neti bazuma banani balongwa na kati ya INC na kati ya Afrique du Sud eza biso moko par congrès bango ba na droit ya kolongola te biso to ke kuna non pour na défendre Kabundi précisément mais to ke kuna pour na défendre IDPS on est à partir na biso mais bino bo ke pour défendre IDPS en même temps boke pour défendre pe Kabundi mais en même temps bino mo bolo basusu ke Kabundi ça loko moko te bino bozo se retrouver te par rapport ya Kabundi za président IDPS a ça lo monter mais neni bo défendre mutu a ça lo monter nyango na ngina loba soki mwasi na nga za mabe ubia subaka nga na fingi yeke mwasi na nga subaka yo poko ya to finga mwasi na nga subaka moni ke to kobeba na yo po wana eza makamba famille eza makambu na ote. Donc yovu oya to sola makambo ngana na compte mais so koti po injurier sous moi sinanga aza muyibi ngala finge muyibi yopo ye moi sina muyibi omoni ke to beba makamba Kabundi eza ya biso moko tozela congrès to beba ndeni to kenango na congrès. Est-ce que so boke la congrès bo pese sous chance à continuer te na congrès ba pesa mutu chance te na congrès za batu nyonso ba kocha candidature na bango que le meilleur gagne et ya makamba chance te wa bo pakola babundi mafuta la munoko po bo pesa ya assurance tondeni po bino mo bo balaki eloko ezata sa elote te ta na oloba boyo na olobela kutu po na Kabundi te na olobela ndenge parti eza okende parti eza na mpe ba désordre familial ndenge nazoloba yango nde esala ke to po na mutu oyo parti elingi po akoma président ya IDPS. Mais pourquoi bino mo bo ça désordre na kati na bino mo ça bino mo bo na ba désordre ya bo tia désordre bo belo bo sala te mais parti démocratique na mo na mboka o mobimba c'est IDPS donc démocratie faut banda na scène biso moko tant to mona clarté futoloba biso to ate parti o boloba te neti laki na sketch uto le kana parlement oh non yo ko lobate to sengani pardon et sili non monde entier ba Hollande parlement na biso ba moni que rien ne passe là-bas. Rien ne passe na mboka na parti na bino siko peuple congolais na parlement peuple congolais a regretté alors que Félix a abandonné Mukuna pourquoi non Félix a abandonné Mukuna te et puis tant Mukuna osala ba déclaration na eza ba déclaration moko réelle aza peuple congolais aza na droit ya défendre makambutu mais oh esali so olingo landa omona ke juge oyo asambisaki ye na si ba changer. Pour makambu ya FCC c'est comme ça. FCC tant ba moni que balingi ba reverser bango bakomi kokota de gauche à droite toyebi ba maquillage nyonso basala ka va bakanga mutu mutu oyebisa mutu likambo ate makambu FCC. Elonde ola biso Ibrahim Abimi alobi ki azo faire face par rapport à Adabi ndasa vraiment na ya défait prépare biso président so Kabila le père. Olobi ni pour la ya Adel ya Ndekolaso Ibrahim. Mais ça simple. Eza simple, il y a une brutalité te. Alingo kenango mulaite, ayenango ke basala te sa aden. Eza normal. Soki bango ba oboya te sa aden, siko ba oboya lango ponani. Mutu de alongwe musika ye, pembeni no po ba ke to sa te se nani papa nanga faut faire attention. Bata bongo soki vima boa bato ya mutu ezo sala. Bolinga bo engager directement la famille présidentielle. Po na minute ya bongo, soki toke bo échouer. Po tozonga vraiment na histoire ya mboka oyo ndenge Kabila dirige mboka oyo ngape na kota ngo doute. Ouais. Ouais, très bien. Na kota ngo doute. Et puis défunt le père héros national Etienne Tshisekedi abanda ko lobango toujours. Kabila c'est rwandais. Solo ba sali test eza vrai za mona ya président Bolobani ya chef ya nani ya papa la biso Kabila le père Bolobani. Mais il faut soit par nae. To comme un état de droit, système au bazaki na ngona système au échanger. Si ko to comme un état de droit, mutu tout au hasard na raison, a que na justice au soit par nae, c'est fini. Toi les sous na ta on a théo banda ko tromper biso non. To comme un état. Si ko pas quand on a que le ti lelo ba mo la Kabila Joseph Kabila zo exercer kaka par rapport que ti de ko la biso Ibrahim Abimi azo revendiquer droit nae par rapport à ça Aden mais ba moni que
Kabila atindi batuba a levé Ibrahim. Au moins que peuple congolais non, ça Kabila ti le azaleka président Facha azaleka ndeba olo bakazana président au lokolo bani pour le lokolo. Bon moni mbwa soka kufa déjà mais na libanda porte ba desina mbwa mutu nyoso bando banga po bando kansondire mbwa za nakati. Kabila azalaka lisusu te masola Kabila évident. Kabila na mboko azalaka lisusu te. Yo ebike Kabila ndenge azana Union européenne a chassa Union européenne anamboko Kabila ndenge azana combien de ambassades oh ya kangi oh bango balinga te les États-Unis yo ba déclaration na ya sala mais lelo yo ebisanga isiko Kabila ok na mboka c'est évident Félix n'a comme président de la République politique oh Félix a memeli bango eza haute politique yango bazo comprendre te po bango ba wanda omona ke Félix fa amemaka nde bango bando memana ba cortège ba 180 200 300 personnes ba kendo e ba maka non Félix a que soit yé moko na Poutine yé moko na Trump yé moko na prince japonais yé moko na roi belge siko bango ba comprendre te qu'est-ce qui se passe zo solo masolo nini politique eza kora mikoza to ebi bango ba ko zo ekote c'est pour ça ba Félix asuka Félix obanda po makamba solo bango ba ebité donc voilà ba grande causerie oh Fachi a solo na ba na 2021 comme président Union africaine donc Afrique mo ba président so comme suko solo na ba président communauté internationale en face na Nations Unies en face. Si ko bango makambo ezo leka entre bango ba comprendre yango ba bi Facha osala nini? Facha obanda wapi? Facha osuka wapi? Ba comprendre de politique te. Biso to umeli déjà na kati ya opposition. Donc to beti 38 ans na kati opposition. Bango ba umeli na kati ya majorité na kolia na komela. Makambo biso osana o bango ba osala différent et ko se comparer te. Tala siko na moment o tozoloba. Ibrahim wana yo lobaki bakangaki mais si vous Hollandi na ba vidéo Ibrahim a sepela ke état de droit si vous hors de wana okanga epo ba kende wapi yango na biso mbwa kufa dese mutetika la do batu kala nde baba ndako bule ke Kabila zalaka kaka Kabila longwa déjà ndenga za na Félix mta protéger kae po tikala maboka Félix communauté internationale Nations Unies Union africaine tout baluka ya okene mbokani donc kalate ba makambo nyoso fesila Congolais faisons sa identité ne ya Congolais. Donc eloko Fachi aye nango yangwana. OK. Eloko Fachi aye nango yangwana état de droit kande zalaka na bosente ko pesa mbote pa papizila na Lyon confinement toujours moi bloko ici non peut déjà kamito to zonga to remona na susu. Na bosente ko pesa mbote pa Claude Dembo na Paris na pesa mbote pa Monoro Djoboke mon frère. La Pessimbo t'es pas JM la perle Gaudi Mayo. La Pessimbo t'es pas Tom Isekol mon fils. Papa Bob Terminator. Arrestation ya ndeko biso Daniel Massaro. Bakangi na 3 personnes, bakangi na bon soi-disant coiffeur ya Fatipo, original coiffeur atika la Kisangani. Mais o ba yene wana soki wete wana. Okolo bani pour le lokola po mutu azo kata président suki meza yete okolo bani yango makabu na ozong selo Fachi ana ba kombe belé kaka vita ikame wana muta FCZ auta bonate donc ba ventir na bango ba théâtre na bango lelo azo senga liberté provisoire nani aobimisa ba Massaro wana Massaro c'est qui ce sont des villageois batu ba uti mboka yondi mike po mona ke muta uti mboka yo kimi o camouflage o kimineti na kenge ok na kati ndaku na kenge ndaka mabele oche climatiseur oche plasma te ba bien azaki na ferme ya mida Ferrari ozoke na po mona ke villageois okoka vie o ya camouflage vie o ki combattre biso to vivre lango te biso to sala ki clandestinage na kati mboka o ko sakana te ba jipa mura liboso ndako mais okima ka na pantalon moko mais pourquoi ba lukisa bon combattre na vie ya clandestin. Mais comment peut-on déclarer état de droit, idéologie à pair? Oh, ayaki nango lelo Félix président de la République, yango ça la force na biso. Tout le monde qui to bunda rapport a raison. Lelo batutu ba komo sepela. Oza na FCC oza nino komo l'état de droit. Mais biso to chavi na biso un sacrifice. Monsieur yango pe Daniel Massaro pa molenga sa ndebni bosa. Daniel Massaro c'est un aventurier. Tala mutu azozwa mwana azuna mbongo à se comparer. Tala na abi wana za montage.
nana osa montage wana est-ce que mutu akolinga basa ele montage alezo mbongo o azala ngo elekisi azo présenter que o eza car o na tambola ngo eza car afachi dozo se comparer na président de la république faut mona ke ba mboka o ebanda o tambola na magui tampi Félix Tshisekedi béton donc awo détourner mbongo tokangi yo eza lisuba vantité même Vita Kamero na bon bazolo bo IDPS azo kotela mutafundi Vita Kamero zana directeur à banque est-ce Félix mutafundi siko Félix a côté ndeni soki azwa kiti a justifier que makamba 100 jours ya ebiango te c'est normal bongo siko soki ya ebiango siko Félix na kati neni est-ce justice Félix alobaki l'air ya kozwa pouvoir justice ezalez indépendante yango to mona Félix yo soka Félix akosola pona makamba ala na ngo tuna TV ayo ka réalité di ancien directeur à cabinet makamni ya olopa mais nga ko tuna regretter ponga nde na bando kwa ke cabinet ni caméra mutamaeli a perdre de pédale na ene bandelika ya osamba. Mais pourquoi kozwa idée ya changer coiffeur ya président? Mais bon, yo so tuninga bongo po batu na journaliste était mais na ngana biso pourquoi ko tenter avion ya Félix? Ozomona. Donc na mboko balingaka moto ayaka na idée ya kosala te. So oye na idée yo yaka na idée o bebisa mais soki oye na idée kosala. Tozo yo ka docteur oyo azali na Madagascar oyo Facha Bengsaki aza. Est-ce que bozo yo ki azosala? Pona ni ba comprendre que aza muta maele. Moi, je peux cette opportunité. Congolais, c'est ça. Congolais, azana mutema mabekati na ye. Docteur na Madagascar, bango tu ba meliki si ba moni sava. Aye, taba kali bazo saila. Mais bon, si l'opportunité, ba chinois ba ye. Mais pourquoi ba saila ba kali? Président, Félix nous a président. Il y a une fois sa corps pour oh ya l'obéron ba toi sala. Ah, mais c'est ça. Tant siko yango na biso que Félix azo tambola azo benda. 4 ou 5 parties na sima FCC, INC, MLC, bango basimbié na veste mais il y a zo benga bango po abimana bango c'est très difficile. Nini Congo ezan dire libulu ya munene salama siko libanga munene dinda na kati fuba bimisango batutu bakokate mais bakomo mona ke libanga ozaki na se komo bima likolo batu bakomo mona ngo en face miso bazo ya batindika bato ba bimisa libanga po libanga ezonga. C'est ça Congolais. OK, merci. Batuwa lukaba bimisa libanga e mata na robosa te ko pesa mbote pa Olivier Leta na Dédé Chekofo. Merci vraiment nande bozé belé pour la émission na bino. Henri Magie alobi Fachi aza donc bango to ba écoute idée écoute ba écoute bimisa présenté. Dans aza président bis o ba check ba ina idée lui boso mutem abi machadari. Olobi pour les loko là. Wana ba kata batu bando tamwana batu bakotsa ba machete wana ba venturier wana ozomona c'est na venturier bakotsa ba machete ba Henri Magie Kabila to lembi te umela Kabila lelo azana makala bo Kabila go bimisete qui dirige alors Fachi Béton état de droit arobimate ba venturier wana sili Henri Magie c'est qui yem tazo tambisa ba beret rouge ba venturier ya pamba yebisanga lelo yebisanga beret rouge asalarani nakati mboka na habité so bazaka ba soda so bazaka ba criminel so bazaka ba milice na yebi na ngai te mais soko landi idéologie ya beret rouge ba idéologie te mais tout na combattre idéologie nini opérative sur état ça biso bino ba idéologie état de droit mboka faut changer état de droit bomo lo baka apo moni bakangi nan caméra ya bomo lo ba état de droit mingi toni mais yo landa de ba interview à président na biso Fachi Béton abandonné koloba même avant même qu'il a pouvoir que sur ya côté établir état de droit idéologie on est outa le loté Fachi ndera zaboé aza mwana professeur donc ana ba livre so ki tolobi état de droit ya bimisara premier livre talaka professeur à université na Louvain héros national de fait nan professeur mais Etienne Tshisekedi wa Mulumba international la paix le père de la démocratie so tozo vivre démocratie siko eza pour na ba combat na yebisanga na combattant na mboko pour la démocratie ou bien pour l'état de droit neti héros national et batalamuka ba sa ba combattant lamuka eza groupe de commérages des aventuriers c'est pour cela moni yemoko opposant à kangami na États-Unis azobela corona mboka ngoya yati ba bibilo le boyela corona za bangote oh bongo ye kuna zosani est-ce que opposa landa makambo ezoleka na mboka siko na minitio makambo eleka na mboka ya ebite siko ya comment dire expatrié fu batindele avion ekendozwa ye na Fachi ba coopérateur siko avion ba ozwa abwa kangunda
kutu na pesi kutu idée moko bien siko aboka nguna na komana ni pour Fachi Béton a perdre moi batu musu bakota na loyenge ye betre malade ya malade écouter wana ana choité bango bakota na loyenge neti bible lobi ne sortez pas en précipitant et ne partez pas en fuyant babula ekende bakoti wana ba oyamba la moko ba yozwa pouvoir ba beta jeune na bango ya de yo se mona ja 2 ans ya présidence 2 ans ya président et comme ja kicker ou bien deni mais na bino na bango na batolo baba on ba banda makamba openda fa bino boyat mais basala na nani na Kabila Félix asa na Kabila te Félix président de la République c'est différent baboyi na président c'est différent wala baboyi ba domestique soto la ni makamba fayulu mutakota corruption c'est fayulu na la lekisa kimbuta fayulu alia corruption déjà bandakala yo ebi te fayulu et puis a postulé est-ce que yo ebi ke fayulu azwaki na lukunga après monsieur Lézer siko tant bomo e bobenga ke candidat mais nga ko tuna comprendre raté nga ba masala nga rosi ba kufi mais na ndimite ke fayulu abunda bitumba neti ngai oui siko za combattre par rapport à quoi yaza na SID yeb sanga ba combattre o yebi ya SID o nga na combattre fayulu si omona na mukilo abiso nga na combattre fayulu azarate combattre la ga IDPS apa IDPS combattre mso azarate yeso mona combattre MLC combattre MLC pe basa nani wa yo ka dia ko obi bango neti na MLC kuna baza ba milice bato balinga guerre kuna combattre ala kate bino bobundi trop mais simba ka te batongo bino bo côté la pe ba boxa bino biso to côté la batu te biso ndete ko créer système bon créer système mais bon bénéficier te non to bénéficier ce qui lelo ozomona lelo yo muto otangela nga masao est-ce que na kalaba ebaki masao oui sangai est-ce que na yo si omona na monde mobimba bakangi directeur à cabinet et ça la manille place donc biloko wana muto osala ngoko afachi beton asengi oditi na bureau ne et ça la marate ye maboko pembe abomate aibate ndenge pa kobima yango wana to on a problème à rendre kat na bato créer les bango de système etika libela mutu nyonso akoya azwa système état de droit et la démocratie c'est fait. Ok, merci papa la biso Bob Terminator Bas Chimini état de droit et lumbe kande malobi mbamba na bosete ko ebisa Christian Busika na Brazzaville mbamba toujours état de droit kaka de to solo la na papa Bob papa Bob na si bat basé belé balandio makasi partout dans le monde na bosanité bongo Junior Sambina Lila Kasongo na Bas Chimini musika na États-Unis 00 plus Bob Terminator azaki la papa c'est la kamba kambuka nde makambo ngo ezalaka na bosani pete ko pesa sumbo te bongo pa ya Patrick Ndoi bambote déjà komelio moi numéro mission de comme na suka numéro pesa bande ko bazao besoin ko landa ko benga ko zongo information o pesa numéro pour ça bien bon numéro nangeza plus 243 082 51 35 110 082 51 35 110 numéro nangangwana. OK, moi mot de la fin ya suka o pesa bato ba tolanda. Ouais, mot de la fin na lingi na souhaiter toujours na famille na ngai moko ponga naza mwana liboso famille na 7e na sima sifi acteur à film akufa kate dessin animé na opesa ba massa na ngai tumbote na poto papi Sambi Junior Sambi le fils Sambi ba massa na ngai o ba na mikili Damia Ike naza opesa pe ba camarade na ngai awa to ana bango Ekofolas bon Oliver Dakomelio bon nyonso mwasi na ngai Sara na bana na ngatu na mama na ngai atikalaka ye moko taka bota en 1947 meti le la eli na souhaité toujours azala po aomona makamba bien Fachi Beton. OK. Merci maman Zala makamba bien ezali bando bota mwana la bundela mboka bakaskara na Bas Chimini. Émission comme na suka ezaki bongo Francis Kailenge la fille de chance ba chance ebele na bosalité ko pesa bande ko langa ba wala na mbote na musika na pesi Christian Leta mbote na pesi mbote pa Diego Samafu chinois congolais na pesi mbote et pa Yann Mandolo
napesi mbote lisusu pas Olivier Leta chef comme lion napesi mbote pa ya Junior Sambi lisusu napesi mbote pa ya Venanga Coco Leta Coco Leta napesi monti mbote partout bolandanga bozaka toujours branché bo sala te ko s'abonner la chaîne ya Lolo Swami TV na bosa lika moko wana ko le kangote wana mon ami personnel Fabrice Bakaglouf Aigle rapproché président wana ba combattant to bani na bango bagarre lelo yenda ko na sima président de la République mon ami personnel Kao Chimini Ali Aigle yende président ba Chimini nde tozaka président ba Chimini wana Aigle masalanga Yves Bonkulu ministre vice-ministre ya finance mata mutulangai même moral il dépêche toujours amis yoebi la permanence Kao. Merci d'abord c'est un peu pesa ndolanga ina sima caméra Kelly Bambote Belé Kelly Bambote Belé